Mpo na bango le même personne bazongi so kuna basali na marche parti wana pareko wana baye mpe kotambola contre la musique. Est-ce que bayebisa nga sikoyo ntango bakosepela, bake kosepela na concert ya basuzuki, basepela baconcert ya Emelia, baosala victoire, victoire, victoire ya nini? Mpo biso tobeti te. Yebisa ngai mais non, victoire yango eza contre politique ou musique? E bavandi kaka mpona kokosa, bakosaka koluka makambo, kokosa ekoma komoluka ti bakimisa biso mpo tozwa susu force akoya te. Bamusike yango balingi, musike yango ekufa. Nalobi na yo, bango obenga mpena alo ata sala video, olobaki biso moto autorise obeta, tya biso 12 000 euro, tya biso 10 000 euro. Nazoyebisa yo. Oh, ah bon? Te, sia bakokende te. Ye kutu héritier wana, toke poto, tokomi na poto, sia bakozonga te. Tozongi sasa, sia baa bazoba, bamona bauti poto, bazongi susu finalement biso. Mama ye motebo kendo tika nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro. Kata. Bonjour, vous êtes connecté sur le site numéro 1 Elengi ya Congo avec Sam, Sam Kazadi, le nécessaire. Lelo nazoyamba ba musicien ya Héritier Watanabe. En quelques minutes tobeta lisolo parce que bato mingi bakanisaki bakokima, mais basali fierté na baparent na bango, na bandeko na bango, na bafamille na bango mpe na Héritier Watanabe. Bake poto Olympia, bien que bakombata batungisi tungisi, mais bazongi na Congo. Alors, sans plus tarder, Patashi azobeta nanu son nanu ya n'importe quelle chanson comme ça, na bana ndeko nanga bakota. Motema ezoke luka solution noki te, nga lilita bino ekumbaka babeli, ekumbi bokunu te. Maye motema okende otikange bayebi, nasuka bakangaka mbula, nakoki te kokanga balarme, liziba na mata mashili ya kotoshune masembo. Pesa kitima Julia arate bolingo, napesa palobamba na motema, komi na Afrika pour ekatani, bolingo ekubuki. Talatala esekisa makabo. Bolingo elelisi. Abekomi milinga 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 Bernadette Masembu, amilinga milinga Gladys Kauka tia na se. Bernadette Masembu. Chili Kitima Julia. Milinga DJ Sam Kazadi. Oh, wata Sam Kazadi. Atuna Noel Botamba yo. Junior Tchaikou, le roi des Français, Boris Mom. Akafule. Boris Siamunele, Général Akafuleke, Jonas Viteseimo, Dimasine, Bafira Esiku, Biloma Mpuya. Oh. Lionel wane oza wapi? Batigoleme na ngai. Afirme mobele ndombe, ozali wapi? Bobo ungenda ungenda na Ngola. Cédric Bakambo, ozali wapi? Arno Bondonga. Chancel Mbemba. Tozoloba mingi Limité. te, tozoyemba trop po Junior Kabanda. tosilisaki déjà baconfirmation makambo tobeta Olympia. Centre-ville. Zonga bakine, balobaki tokozwa visa te, tozwa. Balobaki tokokende te, tokenda. Balobaki tokobeta te, tosala na balance babiye tekama mpe sila. Balobaki sikoyo ekomi ke o bakozonga te, enta tozongi, tokomi kini. Tokoma su na Kisasa o ba bazoba. O ba bazoba. Bake poto, bazongi finalement. Congolais tozoyeba eloko tozoluka te. O non, faye bazwa bamomi moko na Belgique awa, vraiment basere ya Belgique. Boya na bino. Donc na bino Belgique okati so banzele bino baza na wana. kotula na Finalement bino. na bi donc bamomi ya Batantine Belgique na biso. mosambwisa Basere. bamomi ya Belgique, basere na biso. Nga na Belgique, j'ai une très grande famille en Belgique, moi je connais tant de personnes là-bas, hein. S'il vous plaît, faites respect. Moi, valeur ya bato ezali. Tokozonga na Olympia wana. Concept ya sika, boyoka kaka. Tokozonga na Olympia wana kobeta. Entre temps tobeta State, tobeta Canada, tozobeta beta. Voilà. Non seulement baboyaki to bakomi kocommettre na baacte terroriste. Nani akondima na lupango nde baya kotumbela ye mu lupango? Ah bon? Nalobi eh. Poto mpe ezalaka ya mindele. Poto eza mboka biso mindele, nyonso n'est-ce pas? Tokendaka kaka kokende. Yo soki oyeshe nga, okomotumbela nga bapoubele na nga oyo etiaka propriété, okomotumba bakar na nga. Oh. Nalobi na yo, le moment venu bokomona mutu na mutu akozala devant baresponsabilité na ye. Mutu na mutu, vous serez devant un fait accompli. Ekozala lokola Yesu na kurusa, sutu kaka atali kaka moyibi, atali boye: "Eli, Eli, lama sabatani?" Mishka Ngandu, nayebisi yo eloko moko ekamusi nga na aéroport ya Addis Abeba. Mundele azotuna nga: "Watanabe, c'est un Japonais?" Nabi ate: "C'est un Congolais." Mundele wana ayebi Congo te, atikala koyeba Congo te, mais ayebeti lisolo ya Congo mpo Héritier Wata abetaki na Olympia. Donc soki Brésil ezala valorisé mpona bale, pourquoi pas Congo ezala valorisé mpona musique? Et la musique na la Et comme politique, Paris, eza c'est la deux choses capitale de la différentes, musique. quoi. Comme Paris, c'est la capitale mondiale, il y a mode, il y a musique, il y a culture, il y a différents pays. C'est que Olympia, on a ils apprennent à. Alors, en tout cas, mélodie, eza concept ya sika na Elengi ya Congo. Donc borépondre bino moko na nuance. Est ce que bozonga lisusu Olympia? Visa esili te, mais Nalobi na yo, nalobi na yo boye: tokozonga, tokozonga, tokozonga na Olympia. Pourquoi? Tokozonga Olympia kala te, tokobeta na Olympia. Tokozonga Olympia kala te, tokobeta na Olympia po toza na raison. Et puis nalobi boye, nga mpo na nga, makambo oyo biso bacommunauté na biso tozosala libanda, biso bacongolais tozala na vérité ya kolobaka tolinganaka na biso te. Omoni, so bolobaka biso tolinganaka na biso te, Congolais na biso toyinana. Nzambe epa akomona pena, Nzambe akomona pena ke motu azoloba vérité ke bayinana, balinganaka na bango te. Olie ke boye moni bongo, Nzambe ayebi koloba vérité po vérité eza Nzambe. Olie kolobaka tolinganaka, tolinganaka, nalingi mboka, nazobundela mboka, entre temps oza koempêche biso qui sommes non politiciens kosala musique. Nazobandela, on a vu un parti politique oyo lelo so totangi nombre, un bon nombre de bato oyo bakima, base réfugie na bamboka ebele mpo na bango, balandaka bango, bakimisaka bango bambango, bakima mpo na bango. Mais le même personne bazongi so kuna, basali kuna marche parti wana pareko wana, baye mpe kotambola contre la musique. Est ce que bayebisanga sikoyo, ntango bakosepela, bake kosepela na concert ya basuzuki, basepela baconcert ya Bemelia, baosala victoire, victoire, victoire ya nini mpo biso tobeti te? Yebisa ngai maintenant, victoire yango eza contre politique ou musique? E bavandi kaka mpona kokosa, bakosaka koluka makambo, kokosa eko bakomoluka ti bakimisa biso mpo tozwa susu force akoya te. Bamusique yango balingi, musique yango ekufa. Nalobi na yo, bango bakobenga pena: "Alo ata sala video, olobaki biso autorise obeta, tya biso 12 000 euro, tya biso 10 000 euro." Nazoyebisa yo. Oh, ah bon? Oyoki mama, nayebisa yo seke shida yango tocomprendre. Bon, problème ya te, soki ya solo toya bandeko nde baoloba, si faut tosolola, tosolola na bango ndenge nini? Toleka par qui? Soki osolo na Bokecu bana osika sikoyo baacte neti ya kokanga Ben Lobobo, soki eza boza bato bolingi démocratie, mabe eza te po motu to alinga démocratie. Mais yo moto olingi démocratie, soki olobi "je suis combattant", il faut ndima mpe banti combattant basala nini? Baza. Mais soki yo oza combattant, oza kotika moto azala anti combattant te, seke yo moko mpe démocratie ozosala ezali te. Tomoni na bilili ndenge baokanga na archevêque Ben Lobobo, baobotole na basaka na maboko. Ata bino marga baassociation. Jonathan Kamse, naleli yo. Nayembaka padache, aza musicien. Epi eloko moko boye nazoloba, bamusicien oyo batikala na Poto, ekomi nango marka ba Promise Musica, ba Ile de Star, baorchestre quartier, babetaka na Grini, babetaka na nini, na batrace TV, tomonaka bango te na banini, bazo évolue te. Alors conseil yo ozopesanga, natikala na Poto mpona koma kobeta na Busi Saint Antoine kaka, natikali kaka musicien ya Busi Saint Antoine na Juvisy kaka. To na chaîne ere moko bokanga. Moko nazalaka mpe na Bakongo, fo nazalaka mpe na Kenya, fo nazalaka mpe na Angola, c'est ça. Donc eloko moko bato mpe bazobosana, bamusicien ebele baoyo bakimaka mpe na Poto yango, na Nzambe oyo apesa biso talent, souci na eza tokima na Poto te, souci na eza talent wana réussir. E kokende na poto eza réussite te, kozala na poto eza réussite te, mais koréussir nde tobetaka baalbum, tobeta ba bm boye, esimba, moto nyonso azoyoka na Nzambe azosepela. Donc c'est ça, donc il faut pas confondre les choses. On dit, quand la sagesse accompagne l'homme, Dieu se réjouit avec son avec son peuple. Yango biso tolobi, la Pulga Cosa Nostra koloba lisusu te, parce que kozala prophète ezaka te. Dieu moko abide la polite afandi azo te. La Pulga alobaki: tout ce que Dieu fait est bon. Omoni impact oyo oyo bakanisaki torater so tobetaki Olympia. Olympia so tobetaki, kozala impact moko communautaire ou encore, donc, africaine ou encore ya biso moko. Mais torater kobeta, mais tozalaki en boucle na bainformation nyonso, na BFM, na ba France 24, na bajournaux nyonso, ba Le Figaro, batie na baParis Match, batie bajournaux nyonso minene. Na bino yo situation wana, Élysée batalaki yango, Maison Blanche, Maison Blanche alandaki information. Na minute oyo, Cosa Nostra bayebi ye na dossier Macron, bayebi ye lelo oyo na. Voilà, donc à l'aise, Pamphile Cinco, Tina Ngoma, États-Unis d'Amérique. Bien, merci. Mbokani, Topesa bino oza mbote. wapi? So na minute, orchestre moko ezobangisa bino te? Orchestre mpe etikala mpe kobangisa biso, ezala mpe te. Yo oyebi teke ezalaki oyebi tunanga mambu Diego, oyebi na ebandeli awa liboso ezalaki nini? Sia bakokende te, sia bakokende te, ye kutu Héritier wana toke poto, tokomi na poto, sia bakozonga te, tozongi sasa, sia baa bazoba. Sekumbaka babeli. Bamona bauti poto, bazongi susu, finalement biso. Mama ye mote bokende otikanga epaya. Alors, remerciement balobaki. Balobaki na biso liboso retirade. Liziba na mata. Fodis. Chéri ya koto. Esimbi te, n'est-ce pas? Yo ozalaka awa yango ntina batelevizio partout, eretirade esimba te. Mais lelo badisque na bango mpe esa nini? Ebi badisque na bango ebimi, ebeta, boyoka badisque na bango, banzembo ya na kati. Talatala esekisamaka konga bolingo elelisinga. Batelefone elotolakini bamusicien. Lionel Wanetia na se. Po kaka bavenime situation kote kuna, bapelisa sumo. Clarisse Epanzu. Mais ntango na kambo na ntango. Diana Mole. Numéro ya telefone ya contact mpona bato oyo Ayo balingi basoutenir. Carla Vungu. Plus 243, plus 243. Bilinga Bernadette. Mpona babelge, 81 nabi, plus 243 81 93 98 552, Amina Bofaya yoka. Mpona bafrançais, plus 243 91 93, non, 91 93 98 552. Na bandeli. Cynthia. Plus 243. Cadette. 91 oh, 81, excusez, plus 243 81 93 98 et puis 552. Numéro ya telefone. Eric Fourier. Lié. 243 Eric Fouri. 89 Lié. 80 20 733. Voilà, on vous a mis tout. Donc plus 243 89 80 Maurice ya mondele. 33. Elengi ya Congo di. Grand-père Elengi ya Kongo. La team Watango. Osala biso se koyemba. Biso bulo eza koyemba. Toza bapoliticien. Nzambe nde apesaka batalent, Nzambe nde akabola. Yo ozala journaliste, nga nazala musicien, nga azala moto ya théâtre. E berceau ya musique ya Congo, toyebi ke ezalaka na Centrafrique. Awa place biso tozwa chance ya kobotama na Kinshasa, quoi. Donc on est là, on défend notre art, on est là derrière nos talents na Nzambe aosepela mpo tozosala mosala oyo apesa biso, quoi. Nga na nanga moto échafaudage te, bato échafaudage mpe na encourage bango mpo baosunga biso mwa pièce boye esalaka mpe bien. Mais nous, on est des musiciens, on est là pour vous valoriser, on est là pour faire vos promotions, vos publicités et tout. Donc c'est notre travail, vous divertir, kolongola bino bastress. Yango mosala na biso. Merci. Nzambe oyo akabolaki batalent, akabolaki badon, aza mpe mayele, aza zoba te. Donc moto na moto asala mosala na ye bien. Kopekisa nde ya moninga te kua, mpo biso topekisi yo ya yo. Merci Diego Milito, Padache, numéro ya telefone. Merci Mokendi. C'est le plus ya balene te. Arnaud Bondonga 081 21 55 826 Arnaud Bondonga 081 21 55 Nicole Zaina. 826 Nicole Zaina, Mbwama. Miguel Apoife Nicole Numéro Zaina. Padaché Plus 43 081 21 55 826 Totorina. Bilinga bilinga La pulga, la pulga, moto na te. Moto na tembe. Goka e Moto na tembe. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup boti koyoka bamusicien ya Héritier Watanabe bayebi bas'exprimer parce que bato mingi balobaki no bake poto bakozonga te, mais basali plaisir na Congo. Donc na président na biso na ambassade ya Belgique, bakei poto mpe baye basali mpe plaisir na président na bango oyo azali Héritier Watanabe. Araté Olympia, mais azwi bacontrat mosusu ba oh, nouvelle méthode na biso ya sika. Donc musicien azalaka chanteur, ayembaka, mosani ayembaka. Boyoki bayembi na nuance oyo tu nakokaki kopose bango, bango balobi oyo na nuance. Sam Kazadi, le nécessaire. Napesi mbote na Tresse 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 Mbelenga pro motema ya Claudie Yasuka la mignonne. Merci beaucoup à Cédric Mabeka, le nouveau mari oyo azobala mwasi kitoko. Na kosala émission na kotanga nkombo na ye. Merci à Yaouli Musheni, code ya mboka yo nde Yaouli Musheni vie na ngai. Et bon séjour à Paris na Saïsaï fiston. On apesi yo mbote Carlos Dozo, Tony Pidi France Suisse, Carlos Dozo le puissant, hein, mpe Saint-Valois na Paris 16e. Namoni Francis Molenga Nzoko atonga baimmeuble. Francis Molenga, napesi yo mbote. E natali na mosika, namoni Nicole Zaina Vwama, la force tranquille, BM Bernadette Masengo mpe Grâce Olamba. Bino motu bozosoutenir ngai na baconseil na makambo nyonso. Sam Kazadi, mwana mosala na bino, ngai akendaka partout, hein. Sam Kazadi, chroniqueur ya bamusicien nyonso ya Congo. Ngai aza moto ya motu te, donc naza moto ya Héritier Watanabe, motu ya Fally Ipupa Dicapri oyo abeti album ya kitoko eza donc world music, autre musique oyo bato en tout cas bakomi kozwa tamba découvrir malembe malembe mpe bakosepela nango. Mpo nga nasepeli na chanson oyo ayembi na Arkeli, moto ya Werason, le roi de la forêt, oyo ape abeti 7 jours de la semaine oyo ezobetama mpe bato bazoyoka baminoko ebele ebele. Moto ya papa chéri, moto pamba, l'homme qui a mis l'eau dans coco, oyo azobeta concert lelo na Palm Beach. Papa chéri donc aobeta lelo dimanche na Palm Beach. Boti France, boti Paris, boya botala papa chéri moto pamba. Donc 18 heures juste, biso tu toza na déjà, toyoka punda, toyoka badanse ya sika mpe baexclusivité ya balle de match, album oyo ezobima kala mingi te awa, date epesama, hein? Moto ya ba double face, le bogar, le bogar, mpe moto ya Bill Clinton Kalonji oyo azomisa générique moko oyo ekochange badonné. Moto ya Maestro Fabo Fabo Fabregas, moto ya Ferrigola Jésus de nuance oyo abimisi trois bandes rouge, jaune na bleu oyo ezotekama kitoko. Félicitation na yo, hein? Sam Kazadi, moto ya baartiste tout, naza wana mpona bato tout. Yango bino bachroniqueur tozalaka na parti pris te. Événement ezali, olobeli, ozalaka te kaka flatter moko boye, oflataka kaka ata eloko eza te, oflatte te. Nga naza na bongo te, nga naza mpona kopesa bino bilengi, hein, la bouche autorisée. Merci na bino parce que boyebi ke Sam Kazadi correct, donc sans complexe. Motu moko te aoyelaka complexe o oh, Sam Sam boye. Donc nga na chroniqueur sans complexe, donc naza mpona kolobela soki eloko ezali, tolobeli, hein? Merci na bashege nyonso ya ville, bapeti na ngai, hein? Bahéritier, hein? Bacombattant donc ya kosakana te, bavéritable combattant, bango babundaka mpona bamusicien, encadrement toujours, hein? En tout cas merci na bino nyonso. Oyo eza Congo démocratique, capitale na biso oyo tolingaka makasi, hein? Mboka oyo ya elengi, bapoto eza ebele, mais Congo eza kaka moko, Kinshasa. Oyo sante keno moyo ezali, bato bazosavoure. Donc plus 243 82 39 34 977, bamessage ebele mpe Facebook Sam Kazadi le nécessaire. En tout cas, merci na bino tout mpe encore une fois joyeux anniversaire à Glody Diasuka la mignonne. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glody Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata.